voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, Toujours actualité na actualité. La voix du peuple, Maman na ngai ye. oh yango yo Eye. La voix du peuple, Ah, avec Vincent Vincent Chiluizi, ezalaka na ba émission étoile de la kitoko. presse. La voix du peuple, Tika yo. Bienvenue sur la voix du peuple. Nde nalobaka merci pour la confiance. Pourquoi pas fidèle bozalaka nango epa na biso nde nasengaka bokonde toujours kocommenter bavideo na biso, kopartager baremarque e kosala tobongisa esika mwa mbeba ezalaki. Merci aussi à Vincent Tuluse pour la confiance. Pourquoi pas Oussama Play derrière la caméra, régie finale namoni bongo Parousia Esayo. Pourquoi pas aussi à Dari là, donc merci Nabino. Merci aussi à les véritables, eux les seuls codes bonheur, lui c'est Yaouli Mouchene Mifune qui a belle va de tous les temps, de tous les jours. Voilà, je suis là avec Blanchard Mosaka. Donc avec lui, on va essayer un peu de parler si les actualités sont belé. Wenge 4x4, tout le monde déjà ba mission mususu baye. Les gens se posent des questions. Nda ba mission baye teza di ya nini, tout le monde bongo Alain Mpela. Na comité, bato ebele balobi oyo basali refus ya visa, misusu balobi oyo eza nango barumeur. On va essayer un peu de parler sur tout ça et puis tokobeta baactualité bene ebele na Blanchard Mosaka. Soki Osama aza d'accord na nga, kofongola déjà toyamba Blanchard Mosaka. Voilà, mbote na yo, Blanchard Mosaka. Mbote na yo, famille na ngai. Boni? Oyo kitoko na elengi. Vraiment, ah, makambo ekendeni? Makambo eleke ede bien. Toutaki Matadi na papa chéri, tokendaki mpona concert moko, mais tellement bilenge elekaki degré, bakangi biso mpona trois concert. Toyei korater concert awa na Kini ya Le Chaudron, mpo tosalaki presque 2 semaines na Matadi. Omoni producteur, eh? Soki azosepela, azobina, seke mbongo na ezongi. Biso tolobaka na proverbe: so omoni maçon azobi na chantier, maçon azomela bière ya pio, contrôle saka ya nsima, seka ateki moko. Soki omoni ameli deuxième, tala so babarre de fer. Donc maçon na chantier, so amela saka, amela bière, seka ateki seka ya nsima. Donc, patron te. Soki omoni patron te, patron esomeli bière, otonga ndako na bafante. Soki omoni producteur azosepela na concert, seka ateki babillet na ye. Donc ti bakangaki biso, baproducteur atekaki, tobetaki ba VIP, toya mpe susu, tozocontinue barépétition mokutu, torépété chaque jour. Vraiment? Chaque jour, na dimanche torépétaki. Wana BCBG yango moko? BCBG yango moko, mais pas trop. Azala déjà na mwa Mwa endurance. Feeling na ye, acomprendre ke banzembo ebele ayemba yango kala. Banzembo ebele bato bakoma koyemba yango, bajesan bamétro, banzembo na kala ayembaka nango te. Ozomprendre? Sikoyo fo atala, ayokayoka yango susu. La répétition est la mère de la science, hein. Hein? Nga namoni nzembo ya papa, nzembo ya papa, maloba ebungi, abi nayemba yango kala. Bocomprendre. Donc faut papa chéri asala mwa rétrospectif na kikala na ye, baparole ya mike mike akobunga yango. Tosala rep presque chaque jour, azoyekola yekola banzembo nde moko asala. Ntango akutana bamasa na ye, azala déjà joueur, bon joueur, asala Ase préparé. Baentraînement personnel mpe ezalaka. Biso to azobeta bale, omona nake na nga na Vélodrome 6 heures, entraînement eza 16 heures, nasala nanga batest Cooper nga moko, naokima mbangu 45 minutes nga moko sabano, bameka bakufa na nga, bashot na nga ti badédoublement, badépassement, tata nakoma na 16 heures, namosala biloko nasalaki na ntongo. Vraiment. Ah, donc voilà, to répéter presque chaque jour. Borete presque chaque jour. Tozonga na biso na réconciliation et puis Wenge Musique 4 x 4, mais bino moko nanu mpe BCBG, hein, 10 ans soki 11 ans sans album, bomesana bino na baconcert ndeti album ya sous vision na bino te. Mais nalobaki bien, l'unique album ezwi 11 fissures na Congo ezalaki Balle de Match. 11 fissures comment? 11 musiciens bapesaki banzembo, balongwe. 11 musiciens bayembi banzembo ya bato. Fuji ayembi nzembo ya Seguin, ayembi nzembo ya Fikare, Abraham ayembi nzembo ya Fikare, babedese bayembi banzembo ya bato tout. Nga moko Jidola ayembi nzembo na nga. Ozomona soki balongwe, Jidola alongwe, orchestre nini na Kine na pe du temps bamise balongwe bongo? Jidola alongwe, Shengeng alongwe, Jino alongwe, Caporej Fuji alongwe, Abraham Mino alongwe, Abe de Charme alongwaki, Metro alongwaki, Kwado alongwaki, Jason Sakoko alongwaki, Mente Eric Mente alongwaki, Petit Seler akufaki, Tati akufaki, 12 Shai Ngenge alongwe. Alongwaki. Bon, orchestre nini 13 musiciens balongwe, baza na banzembo? Mpo bolongola yango eza kobanga te. Vraiment. Mpo bolongola banzembo, bavona bango na banzembo ya bato, car tout homme est remplaçable, eza blague te. Yango tozwaki mwa ntango wana, ntango papa chéri asisi yango, asali trois chansons na clip mbala moko. Abeda Sour, Tete ne Maboko Bank, Elge Élégance, atindi nga nango na RTNC. Bapartie teaser, teaser eza bapartie annonciateur. Si, si. Neti mopepe ezoya avant mbula. Alors nalekaki nango na Karibu Variété, Silence Radio, bato bakanisaki uta mosusu likambo moko président de république yanga aloba po bato bani bakopena barumba batali miziki ya te longue métrage oyo eza film nzoyeka nzembo ya Papa Chéri. Alors ntango tobeti yango, Covid aye 2 ans. Macron alobi économie française ekoti faille, en faillite. Amérique, toute l'économie mondiale ekotaki faillite. Makambo tu bakanga biso na kingi, toyei moko boye, okoswana nete oswana te, tokoya 16 place moko te, 4 place moko te, yaki bongo. Normalement, si, si. Mesure distanciationnelle yaki bongo te. 2 ans eleki biso, 2 ans kasi nete olongo mikolo te. Concert abuti bapekisaki te, nyonso contribue na album. Yango to lokola demande eleki offre na ebele, nde totanga na Ecopole 4e des humanités, lokola demande eleki offre na ebele, tobwaka sikoyo plan. Bobwaka sikoyo plan. Wana ya mwana meti na kaluka, ata azangi tata, bakomema ye. Tala bana meti na beau marché. Bakipi bango te. Bamema bon pampamba na bana, bana basi. Bazanga eloko lia te. Bana meti wana ba de match, omona motu mwindu bamemi mwana meti nini, mwana ya na bino te, ya Pierrette. Olingi famille yango, mondele aza te. Pembe wana osala po bamindele ta bakolaka, atala te elema chemise ya carrière wa bana popi babongaka pamba pamba, oyebi te. Vraiment, tenti. Sokani na piscine. Na sentiment. O sentiment ozosentir non, Nzambe asala motu. Donc badema eloko mwana mondele na bakaluka na babeau marché, bamemaki pambapamba. Bokosepela nango oyo bayaka concert na biso d'une manière rotatif, torotaka na banzembo tu, nzembo ya seke, nzembo na nga, nzembo ya nani, nzembo ya nani. Faut bachanson mpe na biso, bachanson tosala eza thématiquement parle, eza fort. Nete ya nga nazalaki na métaphore, baparole métaphorique. Nateyaki mibali koye tita téléphone komona yango portable eya lesable te. Faut ozala nango. Mais mobali apesi mwasi téléphone na cadre ya affaire, atya numéro, aza mwasi mobali ne te, mwasi nzoka alingaka jo wana, mais jo wana aza marié. Akomi numéro, nakomi mon amour, azongisi yango normal na état initial. Abenge na 3 heures, bana mwasi nezosone mon amour, ye azosokola, mwasi apesi ye téléphone, abi ngai nabengi yo te, ton amour na kanisa yaka ngai te. Mwasi ayoka te, aboma libala bongo. John alataka esweme ti lelo, mpo kutaki na esweme, alingo alata pantalon te. Bachef coutumier kuyi bakendaki komona ba non, biso olataka liputa, biso olata esweme, soki oteka bandako étage to ndiambi te. Nga bakutanga bakabwana, mwasi akimilanga boye. Natikalaka na te, nakozolata pantalon kaka mokolo akozonga. Oyo eza maloba nzembo na. Voilà. Merci beaucoup. Bocomprendre, toza na Blanchard Mosaka, ce qui est sûr, ba de match bientôt eyebima nango. Nzambe, kolala kolamuka. Kolala kolamuka. Badate to ya na calendrier, badate na calendrier ya bachiffre te. Oyoka le 12, 1 na 2, le 20, 2 na 0 te, ezala na calendrier na baki misu na calendrier. Mbongo na kisangala ya proverbe moko, soki comprendre yango te, il faut tuna, eya clé po date to ya na calendrier, mbongo babomba yango quelque part. Ela bamisu na calendrier, mbongo na kisangala. Merci beaucoup, Blanchard Mosaka. Réconciliation ya Wenge Musique Maison Mère. Te, osisa kombo mpena bien. Vraiment. Réconciliation musique ya Maison Mère. BCBG 4x4 tout terrain. Oso bi Maison Mère oti ya Wera. Ya Wera. Wenge Musique à 4x4 tout terrain. Ok, merci beaucoup. Mais la PSP, patron ya Maison Mère, mbote. Bato ba comprendre, est ce que tosatandaki nango? Parce que bato ebele balobi eza nango n'importe, parce que bato ebele basatandaki na réconciliation oyo te. Bamisusu bazwi yango eye kocombattre dynastie ya Ferre Gola, parce que Ferre Gola moto azwaki idée ya kosakana na baancien oyo basalaki nde mosala moko na Wenge Musique ya Maison Mère. Chance nazwiki réponse nino na mbebo na yo. Réunion ya bana na lupango na réunion ya batata na lupango eza niveau moko. Aya master, bapere bayokani basolola mpona lupango, na bana bayoka basolola mpona lupango, raisonnement ya moko. Ferre asali ya bana, asali ya bapapa te. Ferre asali ya parti moko ya Maison Mère boye te, oyo to bayemba na Maison Mère, babindombe, Mabiala, J3, Seleyo, Bill Clinton, kaka Maison. Mais lisolo ezobeta eza ya Wenge 4 x 4 tout terrain. Oyo Maison Mère eza parti moko, ekokani te. Bakotyango ka ndenge nini? Basoki tosola na famille biso na biso bana, etalaka batata leki na batata kulutu. Bosabe banso mosusu, famille kaka bino moko te. Père, tolingi ndako totyango couleur pale na nsima, bakoma boye, ndako ya courant tobuka, etali tata leki te, etali tata kulutu te, bopesi mpe rapport moko te. Donc ça n'a rien à voir. Ya Ferre eza mambo ya bana yango. Moni soki omonaki enge ekóma ndenge ezokanisela yango, yango mona mpe Wera ayembi, Wera ayembi te. Donc eza makambo ya bana boye te. Ta babaka les anciens de Kimvula, tobengisaka préfet te, eza les anciens bana sixième des humanités wana, suka bazwaki diplôme d'état wana. Donc Ferre asali eloko ya bango na bango bana bawata na bela puluka. Moto na tembe bana balacoste bana, mais oyo ozoloba oyo eza so babenga kuna mbala moko Wera, batiki bana na Wera mbala moko. Ferre oya mpo aza dernier fils. Bakobenga Media, bakobenga de Lacoste te, bakobenga JDT te. Omo teke wana eza indifférent réunion. Donc oyo eza orchestre esalaki mpo orchestre wana esalama, oyo eza orchestre esalama mpo BCBG esalama, mpo Tonatoni esalama, mpo ya Blaise Bula esalama. Yango nde soki bayokani pai moko, ça n'a rien à voir avec la dynastie. Dynastie eza eloko mwana bango. Oyo eza lupango mpena bapapa bayokani ke toteka te, toteka te. Donc eza kilo, ça n'a rien à voir. Mais la comparaison, il faut comparer ce qui est comparable. Boye te eza réunion bana wana, réunion batata, parce que on compare neti ndeni. Donc c'est rien à voir. Merci beaucoup. Rien à voir, est-ce que vraiment Bravo la dynastie, nayoki yango joli. Est-ce que ezalaki rêve ya bacongolais komona sur réconciliation wana, malgré baclash ezalaki de part et d'autre, BCBG, Maison Mère? Est ce que bato basatandaki un jour baesprit dur wana, bagrand ya musique na biso base réconcilier na même table, base réunir encore? Est ce que c'était facile pene mpe ezalaki rêve ya bato, bato banozela yango mpe? Quand on veut, on peut. Vouloir, c'est pouvoir. Vraiment. Pa bato baza bakerele kozala, koshisama ekozala, mais nalobaka na nzembo nanga, naloba soki toswani, problème ebanda kozwa solution. Lelo ekomi ya séparation, tala olukelinga makambo problème o nalinga problème esuka na solution, non problème esuka na séparation. Okomi ke ce soit bamakambo na biso toki nango, biso na biso bana Wenge tokeka kikoso moko te. Suka nango eza na mama miziki, baprêtre bayokani pai moko, bayemba pai moko, basepela mpo baprouve motu te, mpo bacompare concert wana bato te, mpo Papa Chéri atondisa yango ye moko, Wera atondisa yango ye moko. Bazobeta na carte moko nostalgique lokola patronat na bango nde bazalaki. Toza na ligablo na ye, babeta, bazobeta concert te. Esili, bozwi concert, bokomocompare wana concert ya nani? Bokompare na concert ya songolo pakala te. Eza concert nostalgique, basepeli kaka, basepela na bango. Donc okende yango loin te. Concert wana yo ozomona yango neti o soki osimba te, osimba te na age na yo déjà. Concert wana otala yango te, ozwa chance ya kotala JB, Wera, Adolphe, Blaise Bula te na age na yo. Oyoka momona bango te, okenda concert. Vraiment. Biso ozwi chance ya kotala yango. Donc soki ke Jésus azonga alobi, osepela te. Ya tokoma Jésus revient bientôt. Merci. Alors yo sepela na ozwi chance omona bango podium, obeta mpe lisolo ke Wenge ezalaka, baza na clan oyo bakufa te, bango te baza luki otala yango lini clan oyo bakokolo na bakokololo ya bakokololo bamema orchestre na poto. Fabregas aza nani na Wenge na biso? Kokololo. Kokololo. Amema orchestre na poto te, amema orchestre na États-Unis te. Bina fili aza nani? Kan kokolo te, po kokololo me mwana ne kan kokolo oseki nga. Vraiment. Amema orchestre na Afrique du Sud. Na Afrique du Sud. Bekam aza nani? Kan kokolo te, awuti poto te. Awuti. Donc orchestre na biso na bamatiti na banzete oyo ekweya ezobota mbuma, na bamatiti na banzete oyo ezokweya ezobota mbuma. Mais to remarqué aussi, nayebi te soki eza parmi makambo yango eyeki esese, mais absence ya Adolphe Dominguez eza di ya nini na lisanga yango? Mpo zinda na ebale, faut kende ebale. Soki obe makambo awenge, elandaka mpe makambo awenge. Otali Adolphe te, banda makambo esalemi, asali trois émissions ya mobimba ya clan, ya clan. Yekutaki na kini, asali émission, asengi bato bayebeli. Ototala te, nga natali yango, babwaki ati. Aza akobeta, aza azalaka, ezali ntina Pentagone, ata fana tout. Vraiment, namonaki. Azali akobeta. Akobeta na ye. Merci beaucoup. Omoni Blaise Bula apeta yaki. Monaki vraiment. Masela pa ye ekokota ye, bango tu baza pasi ya kosangela epai. Vraiment, wana eza délégation oyo eye. Mais tokenda na concert ya le 30 juin na stade des Martyrs. Vraiment, concert des rêves. Esalama te. Esalama te. Bosepela goût. Et puis président Wera asengaki babeta yango purement nostalgique, improvisation ezala te. Eloko ya kala ezalaka eloko ya kala. Mpo babwakaki papier, ezala papier. Mpo babwakaki témoin, eyala témoin. Mpo babwakaki Vincent Toulouse, eyalaka Vincent Toulouse. Boyala bongo. Donc ozela eloko ya sika te, na kala kala na kala elengi. Oke na yo tali ndule, kocompare wana motu te. Wana nasengaki na chef de l'État, ndenge tombe date le 30 juin, concert ya paix mpe ya réconciliation, nga chef de l'État soki akolinga, asombi ne babiya yango tu, eya nango fele mpo tosepela fête le 30 juin. Tokofuta so ticket mokolo ya Martyr, point. Tosepela ti. Nga lisengaki na chef de l'État, ezali idée nanga, sangage ke Blanchard Mosaka. Nga nasenga chef de l'État likanisi ya ebembe elongwaka morgue, cimetière, oyo bawesa kala te, oyo basala direct bi ya chucha. Vraiment. Oyo soki otia fo kima. Bakidi bi. Soki otia fo kima bi, soki otia fo kima. Oyo bawesa yango te ya direct bi. Soki otia yango bokimbo. Kidi bi. Kidi bi. Mais lelo eyaka mpena wese na baquartier to eza même baquartier moko résidentiel mpe ezalaka, babenga yango WC turc. Ezalaka mpena ya solo na mikili mpe eza WC turc, baturki euta, baturki basala yango WC turc. Donc ngai nasengaka WC soki oyumeli na kofuta na lopango 3 ans, okoyeba mpe omema velo mpo yaka fo soki oza na diarrhée neti omema velo. Donc nasenga chef de l'État, bamabala ebele ezokufa na Kini, basi bakomaki mwa lokuta mingi kokosa: nalalaki na matanga, mwana ake aventure na mobali mpe nalalaki na matanga, ake aventure. Nasengaki président mpenza, chef de l'État, yokaka ngai, ekoma lokola na Poto, morgue, cimetière. Ta bakwesaka bakashine makambo ebele ebele na wana mpe yaki mbala moko te. Omona te wana etikala esauva biso. Salle de fête komai 6000 $, boyeba. Normalement. Si salle de fête komai ba 8000. 8000 pene bakina ya. Ndeko akufi, boleli, boleli so bosimisi buka lupango. Ta lelo ebembe komokunda na ba 700 $, 700 $. Bokunde ebembe oyo ayaki, oyo ya te, dai toza na kashine, oyo ya, oyo ya te, toza na posano te, tokeka. Etongo mamo ekei. Nga nakenda. Badépense kuta esu te. Jour mosusu na Los Angeles, nazwi chance amona ebembe na Los Angeles, namono mpe na Turquie. Bakaki ekunda de basengi 4 personnes bavolontaire na famille, 4 babaki cimetière ici. Vraiment. Oyo ti bateki bozongi. Concert ya les 30, les 30 juin, Wenge BCBG eyebi Stade de Martyr, idem na Maison Mère. Tomona baorchestre ebele mpe ebeta kuna, lokwa mpe ezalaki babasi abiye mpe atondisa Stade de Martyr. Est ce que bato bakorevivre encore spectacle wana ya stade kotonda koyamba Wenge Musica Maison Mère? Tozala tozela yango mpenza. Yokaka na Maison Mère, mutu Maison Mère yana mpe mwana biso. Kaka vraiment Maison Mère, BCBG. Minute biso basankara bato tu. Tozongi esika moko. Toapai moko na Wenge ensemble. Wenge Musica. Fo sisaka Wenge 4 fois 4. Ok. Bakovivre makambo ya bien. Donc soki na moto alali te, kotunaki ndoto, akolota te. Pongi eyaka na misu, nsima ekitaka na makolo ya te. Lokwa pongi ezoya te, balokaka makolo ndenge olamukilaka mpo pongi eya zelango awa. Donc tobeti na concert wana te, la surprise Nzambe moto ayebi oyo tosala mokolo wana. Mais bato tu baza na foutere aza te. Eza lokola tuna Messi, Cristiano, Neymar, Mbappé, Lewandowski na Benzema basangani, otuna est ce bakobeta bien mikolo yango? Ezala ndeni match yango, bakotya bi bato batya babi ebele, babitere bango, bango batya babi ebele, bango baza kombo yo tuna susu bakobeta bien. Messi, Messi, Benzema, Cristiano, Neymar, Mbappé, Kylian bakoyala na baModric, bakozala na kebo, baBusquets bakoya na kebo, baDortmund bakoya na kebo. Yo tuna soki match wana basi bakotya mpe bi. Parce que Stade de Martyrs Parce que papa chéri, ouais, papa chéri, papa chéri abeta oye mo. Oyebi? Nayebi. Oyebi ke oye abeta oye mo. Normalement. Sikoyo bato batondisa yango baza. Sikoyo bazosangani babeta yango. Et puis bazobeta na bula kotonda te. Bango bazobeta yango plaisir moko bavanda kala. Si si. Bazwi ofale. Balialisa yango kala. Bana bango eza ya neti kaka yo na nga tozaleki na kulutu, tokende na lipango ya famille, tokolongola chemise, tozwi mpe mopepe, todiscute mpe biloko pa mare mokolo, tokanisi ndenge tozalaka kala. Mais na pene so otiki moto alambaki fumbwa na ye, moto alambaki ngombe naza, mais toki pa mare, mare tetilanga na ndunda bono, badécision moko ya bablague. Mais totiki biloko na ndako, mais pa mama lokola tozongaka bana, tozongika pa bana pa mama, po mama obela biso te bayaya, po tozwi mbongo, toyaka bana pa na ye. Wenge yebi ke papa chéri aza mwana na ye, mare Wera aza mwana na ye. Wenge yebi ye moto asala papa chéri, asala Wera, asala Dof, asala Blaise Bula. So baye pa na ye, si bazwa fale bazwa, bakoprouve neti na mokili pour plein. Parce que ezalaki baprouve plein, baprouve bakobeta malamu, bana eloko baprouve te, ils ont rien à prouver. Olobi. Zakari Babaso alobi ata bobengisi bandundu, ata bosali nyonso, stade wana etonda te parce que bato banozala na bango te. Ce n'est que normal, aza courageux ndenge mona ye na ebwelene Ken Piana, bacourage, bacourage na compte ke bazwaka mbongo na eloko batangela te. Dans le sens. Mais Zakari akenda na ISTI na 86, refoulé, aéchoua na trois cours na journal mpo asala, azala journaliste, aéchoua na trois cours: actualité des événements, histoire na histoire, actualité des événements, histoire na culture générale. Bacours ya écrit, test ya écrit na oral, aéchoua lamentablement. Ake même na Sevoza, studio de la Voix d'Isaïe, babengani lisusu nde akendaki peine. Taka bato baa na adresse te na Kinshasa. Zakari Babaso. Pala bango na Kinshasa mpo monaki na kita mona Équateur 37. Pa bamanda pa senga alalaka po akende. Ye aza ngulu ya Serge Kayembe ti. Kasi Serge Kayembe moto aye na. Ah merci Serge Kayembe. Oh. Oh. Zaki aza mwana kani na nga, na kani na nga wala baka papa na ye soda, papa ne soda te, papa mobokoli. Papa ne aza Zambien, papa ne mama ne muluba, papa ne soda, papa mobokoli na ye Zambien wana, moto amema ye na na na, na KGD na likasi panga nayebaki ye. Na KGD na likasi. Azotanga na internat na na tene mapundu mapunduzi ou mipendelezi. Serge Kayembe, Serge Kayembe azotanga na Uchau, na Uchau. Serge Kayembe moto akutaka Kinshasa ayaka likasi. Lokola moto bakereli amemi disco na smef kuna, Zakari ayaki porte parole ya Serge Kayembe na kuna. Mais ngai nayebi Zakari tozoka ndenge radio ya caporal moko, caporal comme na boma relation, caporal moto ndoko radio na ye. Caporal ayaki mwana soki refrain nzembo ba wenge, wana wenge se bina 83. Ye eza na mboka. Caporal na kana moto na radio na caporal moi tous les tout radio tous les tous les omona na refrain ba pile ba pile esili. Omona afa ba pile na tol. Zakari ba refrain ba nzembo ebele ayoki yango awa. Aki na likasi na KGD. Blanchard Mosaka mambo ntango banome bamite oncle père papa moboko nde na kamina ye atikali wana ntango bazwi diplôme d'état nde Serge Kayembe ekole tio babengisi Serge Kayembe na Kinshasa. Serge Kayembe abina koya te soki camarade na nga wana le porte parole na nga alobelaka nga neti Mosaka aza te na koya te. Nde Serge Kayembe nde honorable Colette Tshomba la plus belle ya parlement atindaki mbongo mpona la première après aoyeti wa babelle atindi mbongo mama Colette Tshomba yayo yango wana omoni ngulu bomemi biso na Kinshasa mama azolukela biso. Ntango obenge ngulu bato bakokamwa parce que kasi soki olongwe olongwe okimi bakende na poto okimi ngulu te boye te. Soki olongwe Kinshasa oyeki ngulu olongwe likasi oyawa ozozonga te oza nani boyeki toza ngulu te ya sombo sombo aza ya na ngulu fakoshere oyebi ngulu ngulu masa yaza ngulu masa yaza ngulu te po ngulu yaka na poto. Soki okimi ngulu na poto ngulu na Kinshasa ngulu masa oyebi ngulu masa fakoshere mino ebima bo masa omona ngulu moko zamba mino ebima bo mais ngulu ya zamba akotambola mpe na kati ya lete ya ngulu ya mokili baka elongi moko yaza ngulu ya Serge Kayembe awa ndai na kitambo na Equateur 37 pa ya bato asengi avanda paka motambola na Richard Mukemai asalela ninga na fasi conception bakabwana ya benga na ye nga mwana kitambo. Blanchard Mosaka mamoko bato bayele bakokamba ba publication ebimaki awa yo okolela pasi. Nazoya nanu papa na sisi ta oyo te. Vraiment problème te, oza libre oloba. Nazo expliquer qui est Zakari. Vraiment. Yo mona ke kinois mona na TV so mona TV bela nga kinois nga kinois sera za kinois te. Mutu abe yo za kinois yo otuta yo otuta ki kinois tolo. Vincent Toulouse akotuta ki kinois tolo. Nandimi te. Aso mutu atula nga kinois bo vérifier ye. Na pale mutu alobaka soki eloko ebungi nayibi te nga moyibi te yaka na mimi so batali tali to tokele papa kopo bakangaka nani oyo anda oloba bongo aza kinois te. Aye na Kinshasa tela tela bayambi ye pa bamanda nabeti na bamanda bale nabeti na Eric Manda bale Flori Manda bale ye na yebi te ngai yaka pa ya kiti na kiwate 37 pa Zakari avanda ayebi miziki te mololo ebimaki ye aza na mboka eloko bayosha lolo ntango ayawa asali te selekite akoki te ndaki ipene ayebi mama miziki te ye koloba mama miziki te aliaka mbongo na journalisme ezali ali mwana ken piana oyebi mama meme olobi bandundu abike tobengisi bandundu ata obengisi bandundu esimba te. Obike combien de ndundu bayebisi nga combien de ndundu basiliki babenga po moni Salif Keita. Salif Keita prêtre na Afrique baa 3 na Afrique Trump na ye baa 3 baki 4 moko akufa na Afrique mobimba oyoki Trump ne Manu Dibango Papa Wemba Youssou N'Dour Alpha Blondy omoni Trump na bango loka papa bakufa batikala papa mama Manu Dibango bakufa batikali 2 bandundu babengami Mosaka makambo na bino wenge ezalaki fa kotisa biso ese ye azalaka na mwana kizengi ya liboso jes biso tofinga mwana ngabi te me ngabi na kambo ese ase babi vraiment tuna ye ye jesu asenga ba 1 euro na bapoto nyonso azotambola mwana ya kizengi wana biso bandundu tosi tofinga mwana ye pourquoi makambo na bino ya miziki fo asangisa na biso. Salif Keita aza ndundu ese ye moto asalaki ndundu yango ndundu eza tozanga bandundu bazanga nini po mama nazoba ken mpe nakoka atanga nete moyeba makambo ya te bandundu bazanga mélanine. Mélanine eza nini? Mélanine ezali pigmentation ya peau. Omoni soki moto même famille atemi na moi omoni azotoka ma changer couleur te mais soki otemisi mondele to ndundu akoma rouge parce que bazanga mélanine. Mwasi ozalaka na mélanine okoyebe ndenge basi baka barbi basi bamema mandefu nde bango baka na mélanine lokola mibali bandundu babi tozanga mélanine mais nzambe tasala yango biso te ese biso tofinga mwana Zakari jes kizengi na tofinga mwana Zakari kizengi te mais comment ye afingi biso bandundu bazofinga biso baza na Ken Piana. Ken Piana moto alandi aza kizengi comme le Mobutu babengaki ya na Ken Piana Ken Piana alandi kizengi na mwana kitambo tuna kitambo tu. Abeta masolo ya politique, ye moko atambola makolo ngulu. Babi azofinga biso. Ken Mpiana aza na kizengi na famille. Zakari mwana liboso, jes kizengi. Biso bandundu tofingi bango, mais pourquoi ye bafinga biso, azofinga bandundu? Bandundu babi eza discrimination, parce que moto aza na discrimination, aza na makila baxénophobe. Baxénophobe basalaka xénophobie, haine contre les étrangers. Bato bayina Barwandais, Bagabonais, babengo baxénophobe, bayala bango baraciste. Bato basala balobelaka race ya po. Komo ofinga bandundu, ofinga ndundu Salif Keita, bandundu batelemi. Nayebisa yo, bango na so awenge etali bango te. Baza bato ndenge yo basala na Nzambe, ndenge Nzambe asala bango. Babi mwana no jesa kizengi, bango na bafinga ye te. Oya liboso oyo atambola na poto, asenga ba 1 euro. Babi na Ken Piana ya na ye Mobutu, oyo kizengi atambolaki ntango mobima na bafinga ye te. Koma bozo oze na émission, bino baye botelemi mpo bofinga bandundu. Bandundu batelemeli ngai na bino, nalali te. Esi bandundu bolimbisa nga na kosenga bino pardon na makambo asabi te. Faut ye moko asenga pardon. Faut Zakari asenga pardon. Ofingi bandundu, bino nyonso baza bato te. Mpona ata bosangisi bandundu, ekonda te, eza kofinga. Mais ofingi ndundu, eza injure te, yaya. Mpona pigmentation mpo Vraiment. Mpona pigmentation mpo Nzambe moto asala bango. Mais vous allez tu aller plus loin. Lelo jusqu'à insulter les albinos. Vraiment. Baza na corporation. Soki ve nanga kufa ya quartier mwando Texas, baboli yo. Vraiment. Bandundu balingi te. Vraiment. Blanchard Mosaka, pour tout ça, actualité, ça parce que dans l'actualité mosusu, juste deux petites questions. Question liboso ezali ba publication ebimaki awa ke yo kolela pasi ve na ngai, sunga ngai, ngai ba fête, ba publication ebimaki. Nasala nakenda na fête te. Asali, omoni message moko tokomani na 2014, afalsifie yango mpo aza avant de l'année ordinateur, aza na cope te, asalaka te. Ya journaliste. Ya nini asalaka te? Ye mosala ndenge aza na ordinateur. Petit na nga muna eloko moko te ezoleka ta na Hollande awa, naka ekosa ministre, bato baya mpona tia bangolu nanga. Il vit que de ça. Omona Turquie, exposition, mona Turquie, akomeli ministre ya tourisme, ministre aza kaka bona babiro ntongo pokwa mpona kosengasenga bambongo mpa bamikonzi. Ye alobi ngai nasengi ye, soki nga papa, soki nasengaki yo madesu mpo olobela madesu, faut pesanga te boye te. Mosaka pesanga ye madesu, aza na nzala, mpo olobela yango faut pesanga te. Atya place, apesi nga mbongo, peti nanga 200 $ yango oyo. Est ce que bokanga bafoto mpo ya te? Mais aza bamessage, ti bamessage nyonso. Ati bamessage. Akasi bokote soki apesaki nga mbongo, faut eyala te. Oyaya te nganga mbongo siko viens, aza piaka bo petit, zwa 300 $, faut ezala te. Si si. Muna faut eyala te. Message ya suka ezalaki tokutanaka nini, tokutana. Ah, il faut ezala yo moto obakiseli nga, il faut ezala ya petit ala napesi yo 400 $, zwango pa Ken Piana, zwango pa Rapacho Rêve. Il faut, parce que nasengi yo mbongo. Comment côté nasengi na eza, côté opesi eza te? Allez-y comprendre. Soki nyoka akosaka Eva, yo nani akosi yo Zakari? Soki eza mutsopi, loba. Merci beaucoup. Nazoya. Ngai soki nazwaki idée nasenge mbongo, parce que ngai nakola nasengaka te. Moto alakisaka nde basengaka mbongo, Zakari. Oh. Oh, yebi te opération sunga Zakari, kosunga na lingala yani kosenga te. Topesa 1 dollar biso Pour la tu chaîne. Yasenga Kongo mobimba mbongo, nga kuna nasengi kaka ye, yasengi Kongo mobimba. Soki oti kosenga na français na ngai na grand seigneur. Yasenga Ye. mpo na chaîne. Oh, nabi Senga muna te. yo osenga mpo na toilette na bino bebi ya banani, toilette ya banani? Ya bino. Nani azwa mbongo yango? Yo. Yo renisi 1 dollar, 1 dollar Kongo, bato wa 80 millions, azwa combien? Ebele. Metteur yango yaka combien? 100 000. Seka tika na combien? Atika na ebele. Oyebi jomo na poto na France, eh? Oyo ezoescroquer peuple. Jomo na France ateka lipango na 800 000 euros, bato babi ya cher, babi na oteka yango 1 dollar, 1 euro malini condition na tombola. Ateki 2 millions de billets na 1 euro, 1 euro, 1 euro, 1 euro, akangi 2 millions. Abi tombola mpe yango susu te, bwa mitema mabe. Komosomba ndako na 1 dollar, oyo amoni mabe afundanga. Soki oyo kolongo oke na parke, ofunda munaki atekeli ngai immeuble ya 1 dollar. Bon niveau te. Omoni ndenge azwa 2 millions, bazalakaki bango wana bokomposi asali bato. Vraiment. Atekeli oyo na 800 000, esimbi tati tobza tombola 1 euro, azwi 2 millions, abima bongo. Ye azalaka ndenge wana, ye asenga na mama bipupula. Nge eloko Zakari ayinelanga eza moko. Atindaki batekela nga amer na ye, baye na amer, amer ezokende liboso, ezozonga nsima te. Ngai me ah, camion so ezokende liboso, ezonga nsima te, moto akosomaka takinga minzoto welawela mpo ye moto akendaka liboso, azongaka nsima te. Ekufa nango déjà. Ezozonga nsima te, Ekendaka liboso. Sosi elekaki ekoyala yango te, wate ozela yango bamoni bango miko mosusu. Soki nga bibo camion ekendaka liboso, ezongaka nsima te, seke fo moto asomba yango takinga mpo ye moto akendaka liboso azongaka nsima te. Soki ye te, mwasi ya Lot, mpo bapekisaka tala nsima, akoma mwa libanga boye, boyima kotolongo. Akoma mungwa. Moto akosomba yango troisième, motu Zawadi, mpo moto nsima yaka mata nga nsima, Zawadi mpo akosomba yango. Vraiment. Zawadi ati makelele Eh, oh, Mike. Awa nsima ye moto akosomba yango, mpo voiture ezotala nsima te, ata bino moko takinga te. Blanchard Mosaka, une petite question pour tozonga so bato ete mosu mambolo eza ebele, bango sinalinga déjà tole tokendekende. Lelo oyo makambo yango ekomi grave. Yo olobi rancune eza mpo bowela motuka, mais komi basomba lopango na bino oyo ofandaka, et puis ken mpe na obe owumeli, oza mokolo kaka mpa na bino. Sikoyo Zakari alobi, sikoyo ah, mpa na biso, mpo yo ozotuna ngango, Vincent kotaka na yo mapa bosala na biso mpa na biso. Mpa na yo. Oyo toza wapi? Mpa na yo. Te, yobi mpa na bino, mpa na biso te. Sikoyo tosala biso wapi? Muna oyo tala komi nini, bango babino na biso navandaka wapi? Litambo. Sikoyo tosala biso wapi? Na Bandal. Nabimeli wapi? Yo moko kutu neso nakopesa réponse mpo nasepesa nani. Tosala biso na Bandalungu wana, Kasavu 54 56, n'est-ce pas? Si si. Okitambo. Te. Oh, nga na ken mpe tovandi na Bandala awa avake poto soni obi soni obi soni esala obi na natelekaki na suka na nga azwa ndako ken mpe na Kinshasa nga vanda. Sosoli bato mo balandaka Zak ezanga bazanga place aloko akendisaka riti. Oh, ken mpe na Kinshasa bana place te, ndako ya ken mpe na wapi? Epa na bango moko. Pa baken mpe nde mpe na biso banu 82 pa na biso pa baken mpe na eza. Te, nga nayebi kaka pani na Bandala, mpa na bango nda nayebi te. Ken mpe na Kitambo avandaka pa jeune moswahili ya na ye, mpa na bango eza te. Zakari na Kitambo avanda mpa bamanda, mpa na bango eza te. Nga mpa na biso navandi na Kitambo, navandi na Bandundu 82 mpa na biso, mais bango bavandi na mpa na bango te. Toyeba ndale, nga vandi na ndako trois chambres, salon, douche, toilette, cuisine, nga mona na 5 buka mapango, nga mabuka mapango naleki Zakari. 5 buka mapango yo À part, moko. À part baleader ya solo na monde ya musique, moto alekaka nga na mapango ya te, à part baleader ya solo. So okei kenge tovandi, nazomona nyonso na balocataire. Yo kuti te na ogangela locataire. Bato basomba nsima. Alors wana carrelere okuti te, na bisa locataire mo Fabi. Fabima, Fabi, Alors ken mpe ata ake poto agangeli locataire Zakari ndako wana. Oyo Zakari asomba ndako te, Zakari ndako wana bapesi bango 100 000 na mama Olive asomba basala campagne ya Joseph Kabila ya 2011. Ameli bajimi Mukendi alati bango 1000 $, yango asomba lupango papa Jean Marie Lorero. Yango lupango babenga yango Merci Olive Lembe. Nayebisaki mama Olive Lembe, mama mama Mobutu, Zakari aleki makelele turo. So omoni tigre to ngando akoki te na kingaka te, otii bango mpa Zakari, eza lupango na yo. Zakari na Kisasa Kitambo aza na place te, tela tela. Ken mpe na Kitambo avalaka pa ya na ye Angèle Moswahili, bakengela lupango baya na place te. Ken mpe na ye Bandal avanda, asali soni ya ya corporation journalistique, avanda na studio ya Bandal na nzela mokie nga namoni ata portail te, nafungola portail te, tiaki poto. Ken Mpe yango namoni soki aye aza zoba, soki aye kini mpena petit moto ayaka kini ana makambo wana elota. Nga aza na lupango na veni Kenge na Ngiri-Ngiri, omoni okati na pembeni en face ya gouverneur na Ngiri-Ngiri, na lupango na Kenge, na lupango na Kwilu na pont wana pa bato Londres de Londres, nga nasombi yango. Na lupango na Bumbu na Lubaki, kindoki nde kocontinue Lubaki Sakara nde na pont yanga. Na lupango na veni Saka numéro 1 na rue pharmacie na Mimosa, na lupango na Lutendele. Moto aleka nga na monde ya TV nde tolobaka bona bachroniqueur na banani na bamusicien bato batia makele. Na bachroniqueur bongo. Vincent aza na 5 parcelle, Vincent azaka te, bakopesa teki mapango moko tekaka kote kuna, mais lupango mpena yo mona Bandali ngeli mutu nanga nayebi ava yo te. Vincent na mapango mibale. Nga soki aza na kodeki sikoyo fakoma asala fakoma nango 5. Vraiment, Vincent na patron. Patron po atekaka baplane kote kuna bapesa ye, mais ya ye mpena tokei yolo ngaba nga na otangela. Te, bato mosusu balinga nde oloba te, bato mosusu balinga na bango te. Yo olobi na TV, Vincent nalinga nde oloba te. Olobi na nga. Bosa simple. Moteki nakumisi atekaka aza napesi kilo te. Vraiment, yango wana. Merci beaucoup. Merci beaucoup te, tokende. Nga na nabeta masolo ya pale te. Vraiment. Nga naza nga vivre na ironie socratique. Nga soki oyebi nga okabela nga susu te. Tuna moko komene nani moko nakesalisa émission, akosala émission te. Nani, Marchevêque, Marchevêque, boyebi ete Marchevêque, ok. Tuna esaleli émission, tuna ye, tuna Ken Piana na Mimosa na venisaka numéro 1 na kati ya ndako na Lora Ken, Lora, Lora oyo abiso apaki Lora, moto afilme Lora Ken tosala émission mpa na nga te. Marchevêque mokolo akota pala atali balocataire, oza lukute. Nga loka président Tshisekedi le père abimaka neti azalaka na limete neti aza na rien. Bafibanki ya ye, basevenir ya ye, avance Papa Wemba ya ye. Tala mapango mpo mutaki intelligent ntango mutu akaba mapango. Nga soki oyebi ngo okabelanga te. Nga vivaka na ironie socratique. Bato ebele babaka na TV oyo, bato bakoka nanga baza te. Nasekaka nanga, mais nabetelo ti nabetelo. Nga vanda emo navandi bonana wi tazo weekend ezobula, napemaka soso na lisepeli. Moto akei po tunaka te. Moto akei États-Unis 6 mois na visa, nasali 2 mois et 20 jours. Papa chéri aye, pourquoi naya na milela na baplan na nganga moko neti bakeni so akimi asali rien mpo aza nini eloko aya te. Bokeni na tiki nini keni ata mpulo babu neti babuka manga na Kinshasa tiki te oyo mpulo oyo. Yaya kuta ake na filme na parlement, esali eloko te. Moko bino asali nanga rien na filme. Bongo mwana soki mbwanga aswaki te pa tata, bongo pa mwana. Azalaki na honorable nyonso asala, aza eloko te na Kini. Alalaka wana, akosa bino na campagne. Alalaka, alalaka wana, alala troisième niveau. Somoni groupe moko esalaka makele, esala makele oko machine afuwa toko ezanga sila seseka aza ye te, asengaka bakangela ye. Et puis Nzambe amayele abeke moto abongo awala monoko atie voisin trois biloko. Zakaria atu voisin trois biloko. Merci beaucoup. Faut tuna bavoisin na ye. Merci beaucoup te. Tuna bavoisin na ye. Bavoisin Zakaria, liboso fulu oyo eyaka boye na prince. Deuxième voisin ne seo boye Saint Georges. Troisième voisin ne wenza monene na butu nde basengaka bakangela porte na bagarde. So akangi nakufi nana babikise fulu wenza seo ndeko wenza monene. Ken, tuna voisin epai alaki na kitambo babetela na bona naloba. Ken ani elo te na Kini, na Kini anola na studio na Bandal. Jeep oyo azwaki na Kini, asomba même pas. Nga nasombela mwasi nanga te. Ken azwa jeep ndenge nobisiki. Ken azwa jeep, amemi baporte parole nyonso pa pasteur moko boye na konti, bakozwa bacamion nzoka camion yango ya moko asala ja jona makambo ya parcelle 1 dollar 1 dollar yeba asala yango ta badifference maka ye moko. Baporte parole bakenda tuni bakisi nyonso bazwa ata jante soki bazwa. Ken kamta azwa jeep mokolo soki abimi na église, mwana pasteur alinga mata jeep. Papa, papa, toki batisi okaba ya okende fo bochange bacarte rose, hein? Merci beaucoup. Zelana, zelana, fonga na porte oyo, na fonga na porte. Moi démonstration moke comprendre mosaka oyo boza na yo. Merci beaucoup. Bato comprendre, je suis là avec Blanchard Mosaka. Tala likolo wana, pesaka carte oza likolo, likolo fongola plana. Vraiment. Oluka mpe ken mpe nalakisa boye po biso totyaka bolingi to comprendre nde tozalaka te. Alakisa carte rose mutu. Omona te moto anga asilaka te bilamba makasi makasi te. Kisa plana namona. Tanga komba kecho, oyebisa bato komba kecho. Tanga komba kecho, oyebisa bato. Vraiment, Yoji ya Mamoto. Oyo ve oyo kombo oni? On amona bien. V6. Texas, OK. Philippe Plein. OK. Tom Ford. Nakaka na bagriffe solo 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 na kati na kati na likolo finebo mona mona kosomba voiture na vie final. Kita kita plan wana pembe na likolo. Bon, nous sommes en direct, hein. Kasi pesa ba carte rose wana lisu na plaque oyo 58 masa tangela biso 58 58 a. Vraiment. A oyo plaque ya combien? 58. 58 a. Bakomi komona. Mosaka Mvuzi. Yaka Mavuzi bakata a. Ah, ok. Etikala bongo. Oyo nani? Blanchard. Oyo swane nani? Blanchard Mosaka. Kasi carte rose yango. Vraiment. Donc oyo volet jaune, équivalent ya carte rose. Ken mpe nazwi yango te, tia tia ke poto. Ah, mutuka ata mwana. Aza nango te, eza na carte jaune, eza na volet jaune ya pasteur. Ah. So Vincent Toulouse akabi camion, kasi ezala kambo na Vincent Toulouse. Mo changer yaka te. Faut sala mutation bakoma to yayebi yango te. Ya ndo omema neka ya memine mpe carte tiaki. Tala age ne mokolo bongo ti oke poto omema voiture te na Kinshasa. Amema te, ayebi na komema te. Je l'ai croisé à plusieurs reprises, bamemaka ye na butalika suite. Amemi camion te na Kini. Ken mpe amemi carré gwa quartier, ayebi omema te. Ngai nga amemi 30 30 ans ya komema se biso motu to amemaka na mwana mwasi. Biso okoli nga zwi vi neti bato nakoli neti bato tu te. Père nanga mécanicien, mais ayaki na limousine ambassadeur oyo ayebi biso. Père azwaki na limousine na Kinshasa oyo bayaki trois personnes, bayaki na limousine. Père na ngai ntango alongwi kosala na père afere na chanik, ake na TP, chef ya charroi automobile, bayaki na limousine trois personnes. Mama cc, mama bobila te, mama cc mpo nga nakokende premier primaire na Kimvula na Kitambo, nakendaka na limousine camion ngo. Limousine eza ambassadeur, mwana Kitambo to ayebi yango mpo eyaki trois na Kini. Moto ayaki nango mama cc Manzikala, gouverneur Manzikala ya ville ya Kinshasa na papa Pembele Dominique Mavuzi, papa nanga. Aboti biso sept garçons, deux filles. Lelo deux garçons bakei na fille moko, totikala six. Biso tout tonomema, tomemaka car. Donc eza soki Ken Piana ti ake poto, namoni jamais pas mema, bamemaki kaka. Donc ayoki elinga car te, agangeli roulage te, agangeli mpe motu na balabala te, kebaki na tuta asali yango te. Et puis azwi eloko te na vie na, eza péché gêne, makelele ebele, ozwi ta volet jaune te. Vraiment. Soki nga volet jaune na BMW mpo napesi Zakari be asomba lupango na so atya garage. Atia garage. Na ntongo, ntango leki na ngai yawa, leki alandanga leve mavuzi, camarade ya bastar, ndenge ngai yani camarade ya bastar, yebi camarade ya bastar, aza camarade ya Héritier Watanabe, camarade ya Papi Kakol, camarade ya Seguin, camarade ya Gentamisine na Mboshi esongono. Ntango ye na ntongo abizwa kamino lokwa Zakari mpe yango na moke ya Zakari, asimisaki yango na 700 $ pa Yannick, ti batuti yango ezongi te. Na Yannick na Kimvula, Zakari moto ayebisa petit gérant ne kushangi mwana vi nanga Portos, nasombeli yo 780, mais tianga pesanga lobi na meka ke teka nango. Eh vieux, famille Manzala, po pa oescroquer RAV 4 mwasi ya bato mpo ozobombisa, babelingaka yango mama moyibi te. Famille Manzala, Putu Manzala, Florita Manzala, Blachard Manzala, Didier Manzala, babi bimisa RAV 4 wana na banunu 54, balingi te. À bon entendeur, sali sikoyo ti ake mikili, amemi carte. Ken avandi na lupango, amoni portail te. Yo jeune ovandaka na studio na Bandalungwa, camion mpo akotisa yango, po camion ekota na nzela moke, il faut atengisa yango mbwa osuba na mire. Camion te ebaluki mpe. Po ekota, po ekota te, ti ake poto, jeep wana oyo bakabela ekota te. Chance eloko pamba, bakabela jeep sule, olongoli mwana no kombo noko na yo, opesaki oti kombo sule. Sule napesi mbote mpo azweli visa. Sule mta azwelaki visa, sule master na biso na bafali pupa, le métier, le beau gosse, azwili visa, akende poto ya liboso na mibale. Mpo na nini? Mpo alongolaki kombo mwana na ye, kombo noko na bango na mwana, atie kombo sule. Famille akende ezokamwa awa, métier aza te, mais mwana azwi kombo métier. Nde likambo te, papa touche meme na papa noko ndenge akobimila. Ese eloko oke fa na yo, ozozwa mosala, ozwaka 1000 francs na mosala, oyeba oloba te, émission na bato bakipaka yango te, nini te, nini te. Ozwi chance, ozwi chance. Taka motu mete ninja atindika na matanga de fois, neti voiture sans moteur, azaka soni na bino te. Ken Piana na Zakari baza neti wese, kozela eloko ya bien mpa na bango te. Wese azalaka na de solo te, gaz solo, nie solo, ozela eloko ya bien nini? Mamoni balobaka ya bien, nakipaka bango te. Merci beaucoup. Na biso pesi na ngai lokola Zakari azosomba lupango na biso, atia garage, atouche famille. Tambola na camion nango ya mokie oyo ya 20 000 $, oyo tambola nango, luka commissionnaire na lupango na bango, akana na ngai, natyango wese public. Soki oleo leo ke nena kuna, oleo leo ke nena kuna, parce que ovena na 125 émission na osalela, nakabelo 125 émission. Son petit frère alobi ni akende mpe. Yake natyango plein, aketambolaki plein, atambola, aluka commissionnaire na Kananga. Di moto ayebi lupango azalaki na Kananga, ayebisanga prix to boloba na kosomba yango, mais luka mpe mwana académie akomaka déjà wese public. Merci beaucoup, Blanchard Mosaka. Merci beaucoup, Blanchard Mosaka. Tokosombana. Bon, si ya sombi ya bino. Tosombani. Merci beaucoup, Blanchard Mosaka. Lelo oyo okenda États-Unis, papa chéri. 20 états. 20 états. Namata 53 avions. Omoni Ken mpe na ndenge alongo ake Belgique, ake na avion moko yango akovandela. Bonomoni kaka na Thalys, bonomoni kaka na ba TGV, bonomoni kaka na métro, mais ngai natamboli 53 avions na 2 ans, na 2 mois. Nga na mata bongo te, nga nayoka gwa ebotama 52 avions masa wapi na États-Unis. Nakomi so na bayebo gumona Trump, gumona Obama. Mpe okenda, ozonga. États-Unis mpe nakendaki, yoka bavedette bana États-Unis: Serena Williams, tennisman, Mike Tyson, Michael Jackson, Lil Wayne, R. Kelly, Beyoncé, Chloé Kardashian, Kim Kardashian, Chris Brown. Chris Brown, Beyoncé, Undertaker, nani, Shawn Michael. Yoka bavedette ko bana Belgique, bana bakombo nde ya kindoki. Ken Piana, Zakari Barabaso, ondi biloko ya congolais na biloko ya mindele, biloko mindele ya shawama, patarone, bifteck. Yoka biloko ya Congo, bulu kutu batya sinda, omo biloko mozo neti na guerre. Nga mpe nakendaki mpe bastar yango, naka star zwa nzoto nyonso kotyango poto. États-Unis eza motuti, France na Belgique batolo na balibumu te, boye te. Merci beaucoup, Blanchard Mosaka. Okende, ozonga, mais lelo oyo Killer Kilesi na Prince Bakali oyo bato basepelaki na initiative ya Kofi Olomide nde amema bango na Prince Bakali na Belgique, mais nde toloba bayo bakimi na bango mitaki chroniqueur. Soki bakimi kaka, bopesaka biso félicitation, biso toya te. Sikoyo na Belgique bakimi, boso okendaki ya na Belgique, États-Unis na ye visa 6 mois, nasali 2 mois et 10 jours na il faut betela so maboko te. Bango soki 2 jours apart bakimi, basanti kini yaka poto yaka nini, so santi naza na eloko na kini te, natike na Nde bakimi mpo bango eloko na kini te. Bon, biloko nini baza nango? Nalakisi yo carte rose ebeti bake poto, bazwi carte rose te. Ebeti bake poto, agangeli locataire te. Ngai semeki na mère na Belgique, nazongisaki 2 mois, 2 mois kini, 2 mois mikili, 2 mois kini, 2 mois mikili, 10 ans. Wana mare. Kazongaki, azongaki jeudi écoulé, azoya su dans 2 semaines. Nasalakisaki 2 mois Kinshasa, 2 mois poto, 2 mois Kinshasa, 2 mois poto, 10 ans. De soki poto namonaka neti kende pena na Belgique. Mwasi nanga soki kuna asala 23 ans ya doki, banazwa doki 23 ans. 23 ans. Ntango nalalaka so nakoyoka mokusa, moto akwanzaka ngai so ntango akwanzaka ngai so naronflaka, mpo nga naronflaka so nalaki motu te, ngai na ngulu so nalele na ronflaka ngro ya akwanzanga. Soki mwana Belgique, moto akwanzanga, soki so akwanzanga yeba mokusa na ye etambola. Semeki, chéri, bébé, eke ah ati ah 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 bla kwanzaka mabo mibale ndenge oyo semaine moni ozo voyage na bacommune, olongwa yolo ye awa, so olongwa okengi yo voyage na bacommune na bamuna. Mais so nga nzambe na ngai neti Zakari azolobelanga aza na Dubai, nasuba na koseka. Nazwaka visa Dubai na bar. Visa Dubai? Nazwaka na bar nde zobe nakosengi visa Dubai. Peti nanga David Puto atindeli ngango, Adamo atindeli ngango, Adamo oyo atindela papi papi nani, Pi Roger na Nyamakor visa. Adamo te, Pi Roger akozwila visa ya Dubai na bar. Même petit na ngai Nyamakor akozwila visa Dubai. Biso visa Dubai tozwango mpa tozali. Zaki asala émission ba azokosa nasombi lupango. Soki Congolais akosi asombi lupango na Dubai, benganga. Nayebi teka ya Dubai batekaka pa pamba te, mpo batekaka te mpo mboka commercial. Congolais aza na lupango na Dubai, baleki de te. Oza comprendre? Est-ce que eza bien? Oko soki alalaki na Burj Khalifa, frère ba papa chéri Berik Mandala, Burj Khalifa, chambre moins cher ba 3000 dollars. Obande o comprendre eloko jour 5 na France, aoganga na Dubai, naza na Dubai. Nga Dubai natinda yango bato pampam, naki yango six fois natinda bato. E nalingi visa le plus cher ya Dubai yaka 130 dollars. Wana ozwi na bagambela na basimba zikida na bagombe. Visa Dubai yaka 70 dollars, 70 dollars. C'est que moto félicité. Et puis soki ovanda, otindo na dera, na dera 7 dollars, 6 dollars na ntongo, oza na 17 plat. Pa omona na ti na plat ti nzoka na mbwenge eyalaka na kati. Oyeba na Dubai na 6 dollars, 3 dollars na ntongo kutu déjeuner na yo, kodame no 6 dollars, oza à l'aise, kodame na 25 plat, 25 plat, mai ofele na kati, sika monene na kati. Mboka natindaka bato aire nalingi eya Dubai, Turquie. Natindaka bato gasoki nango osala ma bavoyage mpo namonaka esukila bato mabe. Mais so nalingi na aide bato, nayeda bato na Turquie, na Dubai. So mpa Zakari otinaka makelele, bon, foti te. Ye azalaki ngulu ya Serge Kayemba, uti likasi azosutukila Kinshasa, yango asutukila bapoto wana. Akenda nyonso eloko na poto te, akomoni kaka alobi oyana yo kendaka poto na basapato ya ndembo. Ese kotema pene na moto te, mokolo moto okanisi osafu ekoyandukisa likolo wana. Blanchard Mosaka, est ce que c'est bien aujourd'hui? Parce que tomonaki kisi nzoka aza moto afélicité wata, amemi ye poto, azongi. Mais ke Killer na Prince Bakali ka nde ekobaese pe te. Nga nayebi Prince Bakali, Killer nayebi ye te. Killer Kilesi asala mpe bémission. Dommage, asala effort komona elusone mpo nayebe. Nayebi te, nayebaka Prince Bakali. Sone ti Prince Bakali. Oui, alakisi ke nakokosa na ye, ati makelele ebelaki nango mpo akende poto, ake poto, akimi na soki akimi, soki akimi ala, soki alanda kokosa. Mais osopa ye age na ye abaka mona na 1000 francs okima poto point. Vraiment. Poto oso olingi okende yango, mokanda kitoko osali, bandimi yo, babengi okende mikili. Seke bamakele nyonso bachroniqueur batiako bakumisaka bamusicien ezalaka par intérêt tamosa, mais poto kaka. Bato bayebaka bango. Omoni ntango na baproverbe moko boye eyaka na nzembo awata, bayeba démarche ya moto na sa mbula te. Na ntango ya mbula totambola likolo ya mabanga, totambola bapotopoto. Mbula esila, tocomprendre etamboli na yo. Mamu tolobaka, zwa mbongo totala yo oke poto, koya kende poto ya ngasi na ye. Nakendaka baTurquie, nazoya nake Irlande, nazoya nakendaka États-Unis, nazoya nakendaka baDubai, nazoya nakendaka baAfrique du Sud, nazoya. So kende totala oya po eloko ekokanaka na poto na Kinshasa eza te. Beauté, kodame, vie sociale, soso eza 1 dollar na bacointe yaka bakoki yango te. Bango kuna basalisi basisi voyage te, soki na 3 jours apamba toyoki baningani. Eza ndenge na mutu touche meme na Rome akeluka vie na ye pe eza na compte temps. Courage na petit na nga Bakali, luka vie na yo. Yebisa mpe Ken mpe naza na eloko te na Kini, aluka mpe vie na ye, avanda, azwa doki anoya. Biso toza na biloko awa, biso tokende poto, tokevanda na biso kaka po bakendaka kuna baluka baya. Biso ti tolukeli awa biso na odie kuna ekomi kaka opimelanga lipa, opimelanga ngombe na otalo kaka le 30 babenge ekotaki ekoti. Voilà, ngai nakofinga jibe na kikoso jamais nakofinga. Ah, me ngai nafutaka bone na palais, naza na 7 personnes natya na salaire nde na vivaka. Nga za doka mpa baaméricain, autofinancement nasala yango ngambo. Nga lelaka nanga piaka te, nayebi oluka lari ya liwa na bon mwa lutendele. Ebandeli nanga vie 17 48, nasomona 2013. Na Lutendele tokangama, tokangama na ba prêtre kaka. Naka makambo na ngai mais vie na nga soki boto nomisaka face ya bala malamu ironie socratique. Naleki yo mais nakosaka yo oleki nga. Bozolingaka tolakisa to etale vie na biso mpo bomonaki toya pirate na biso nazwa na gérard bamapango. Soki ondimi oboyi deuxième émission tosala yango na deux parcelles. La deuxième parcelle. Ah, tosala deux parcelles tokobi kaka minutage oyo tosali awa oyo toke tosali awa. Merci beaucoup. Kanga baadresse. So nakosi oyo baadresse mokolo yango loba na ngai ezalaki awa te. Nakomemo na nakomemo na avenue Kenge après kaka kola bana bungu bazoyeba bana ngengi bayebi kaka moka molaro kaka presque 24 novembre nakomemo wana na sisi na memo na Lubaki après après complexe ya kindokindoki tokoti tout droit na pont Kenge 142 bis nakomemo wana. Vraiment. Merci beaucoup Blanchard Mosaka tokomi na sikoyo. Ken pa tindo namemi kaka deux places soki ndenge oza na ken na tindo mpe baadresse omoko kosala nango te. Merci beaucoup Blanchard Mosaka tokomi na biso na suka nayebi te bato ba retenir nini na passage ya ya Blanchard Mosaka et puis lelo oyo eloko ya kokima ekomo baese même ba musicien komema su ba musicien na poto ya kotala ke confiance yango ekomo osila na ba chroniqueur bazokima na ba musicien na ba orchestre bazokima nayebi te lisolo ya poto yango ba leader bakendaka kaka bango moko to bato ba continue komemaka bato bakima nayebi te conclusion ya lisolo nyonso tosoli lelo okoloba nini. Mai tobwaka na toilette ezalaka mpona kobatela kilo na biso na mosumbi ya mibale. Est-ce que comprendre parole? Na comprendre makasi. Mai tobwaka na toilette, tochassaka na toilette, to tobwaka na toilette. Ezalaka mpona kobatela kilo na biso pa ya mosumbi ya mibale. Mosumbi ya liboso te. Po mosumbi ya mibale akomona kozalaki na diarrhée. Soki obwakaki mai te. Donc soki ozolongwa fo bongiselaka bato place. Oyo bakoya après yo pa Vincent, bamona kosalaki bien. Vincent azwa courage ya kozwa animateur mosusu. Ok, merci. Mais soki ozobebisa Vincent akoma filmer ye moko. Akoma kosala bord na ye moko. Nga namona mutu akoma filmer mission na ye moko bayibaki caméra, caméra na caméraman. Akena Donc bazobebisela bato place. Bon faut te payer combien aza na contre temps. Mosusu azomonaki ndonga mpe nakoma na nga kaka ziana. Bon touche meme na Rome. Ba biso tout. So na sisi makambo na nga navandisi makambo na nga calme nakobeta mwa tour mo na Europe. Na ye na nga parce que mais madame alaka kuna te. Ok. Nga madame na nga na poto te. Madame na nga na poto ye baleki ne nyonso bayani nyonso mama na bango koko na bango. Merci beaucoup. Soki esili akebeta mais tour na ye mpo nga nalingaka mpena ovanda na États-Unis. Wana mboka na nga na maîtrisa. Ba English for Africa na nga mpe sauvaka ngai. Donc so nake na sisi namoni madame napemi nasoni na ba beau frère na ngai ya Belgique, ba beau frère na ngai ya France. Parmi ba beau frère na nga Ken balongola ye mpo ye aza faux beau frère. Nazalaki mpe babengana bango wana ba beau frère na nga te. Nasoni na ba beau frère na nga Belgique, ba beau frère na nga France, ba beau frère na nga Londres et puis esili nake na nga États-Unis nsima na ye quoi. Voilà. Merci beaucoup Blanchard Mosaka tokomi penza na suka émission na biso nayebi te ba dédicace ekozala pa banani et puis eza juste kopesa mwa fox quoi Ibrator auta kosala accident ya Lempiana mais grâce à Dieu abimi sain et sauf ma ba choc ba choc tout ça nayebi te okoloba nini mpo message ekokoma pa na ye. Kola bayi bomela masanga ba poison mais bokokufa te ba breuvage mortel mais vous ne mourrez jamais soki oza yanga. Petit na ngai Ibrator Mpiana tokutana ye dimanche ekule na heure te nse toyambani ebenganga patron. Ah, porte-parole patron. Toyambani ata Ibrator abenganga porte-parole patron. Ayebi Fox na. Ayebi. Toyambani nga mpe nasepeli napesi beloge na ye tokabwani. Nakamwi te oloba na nga ke asala accident ezalaki après concert kaka ya hommage ya Papa Wemba na Oshi wana nde asalaki accident. Kola kumisama ndenge oza bien. Mais mutu kebeti na deux tonneaux. Na ata sept tonneaux. Nzambe asungi obimi bien kumisa kolo. Neti nga le 20 juin passé na raté kokufa na sala pena accident na sala pena nga siko tonna nzoto. Nzambe alakisa ngo mona pe ozoti. Mona tiki yo. Po bato bakufa baki pressé te oyo totikali toza éternel te. Chacun son tour chez le tailleur. Donc Nzambe alakisi yo kenda koye pe kozwa yo. Mais po oki na ba faute bongisa. Po nazwa mokolo ya suka kitoko. Merci. Donc nga mpe Nzambe alakisaki nga bongo. Donc voilà quoi. Donc la dédicace Blanchard Mosaka. Na Nzambe, napesi bien Nzambe mbote, ya Jésus mbote, mpe bato to mokili mbote, bo baza na bengi mabala babala, oyo baza na besoin mikanda bazwa, oyo baza na place ya kolala te balala, bazwa ba place ya kolala, oyo nga somba mituka asomba, oyo nga somba immeuble asomba, mikanda ebima, en tout cas nasambeli mpo na mokili mba bozala bien. Taka na sambeli mpo na bino, na bosambela mpo na nga. Soki bino tu bosambela mpo na nga, na Nzambe asambeli mpo na nga, nakozwa ndenge nini? Yango nazangaka eloko te, naka nzala te. Po kombo soki ndako eza salite kombo akombaka yango, mais soki kombo ayoki azwi salite tobambaki na mire. Mais ndimi te bino bobambaka na mire. Numéro na nga 09 98 12 37 12. 09 09 98 12 37 12. Vincent Toulouse olobaka nasalaka no émission te, nakimaka yo, naza motu na yo, boye boye, yo otindi leki, tosali ne boulot. Nasepeli na ye vraiment na cameraman. Merci beaucoup, Petit frère, basala boulot bien. En tout cas, faut pesa confiance. Merci faut respecter pe Vincent makasi. Musala eza tata mama. Musala nyonso okokomisa yango danger koleka oyo okamwaka. Nga naki porte parole na nga nakoma ogangela ba locataire. Naki porte parole na nga bakare ekoma. Naki porte parole na nga naliaka oyo nalingi. Nakoki kokende Shoprite sikoyo, nakoki kokende ngolo moseka sikoyo, kaka naki porte parole. Yo moko eloko epesaka mbongo otyango soin, komisa yango danger. Omoni bato bazoseka mpo ntango ozoluka, soki osali effort ozwi, Nzambe asali nde bato ya sika te. Ok, merci beaucoup. Bato bana oseka bakokumisa. Et puis bapatron tozomona kobengaka bakipako te. Sala effort okoma mpa bango, baza bakobenga yo, baloluko bango moko. Okoma na patron prêtre na petit noko na 200 dollars te, nazongi solo 400 po ayebi koza na 200. Soki oza na rien, lelo bapatron basaka no bunda zwa bango, basolani na Nzambe te, bango bazokende kosala dollar te, bazaka bana tata yango na mama na bango neti yo, basali nde courage oyo tobangelaka bango. Nzambe so omoni pusu na likolo ya ngomba emataki kuna yango moko te, motu moko amatisaki yango, basalaki courage, babimisaki motoki mpo tobenga bango bapatron lelo. Yo mpe bunda, oma mpe patron na ndenge na yo, oma mpe Vincent mpe akomoluka yo ndenge nini, tiaka na okaka namelama na okeke kote moko bongo. Merci Donc beaucoup. Bunda, bunda, bunda na vie bamasa oyo nazoloba na ye na bape na bino. Ta bapesa ta masuwa toli bato aboti mpe bafungolaka litoi mpo bango te batambola na ebale boye te. Bongo. À bon entendeur. Salut, merci beaucoup Blanchard Mosaka. Tant le belo na na pesi sumbote na Danela Mokoko depuis Canada, ya Willy Mouchien le véritable seul code mondial. Mifune qui a Belva. Deuxième vie apesanga 5000 $ na boulot. Ya Willy Mouchien. Ngambo moto asombela camino na boulot nga. 2013 ya Willy Mouchien. 5000. Nazoya bote 5000, nakangi yango 10 000 bango lutendele. Merci beaucoup. Bango de nabakisa mwa eloko ya moke mpona paye premier plan ya Willy Mouchedi na tete nda ye. Bango bayebi basombelanga bakare, mais mwana mokongo mayele aliaka mbongo lokola molongosi, motu moke, motu monene, makolo moke. Molongosi azwaka ebele, amisa moke. Nakanga mbongo nango, nabakisa premier plan na nga mbongo ya Willy Moucheni tete ndai na nga. Moi mosusu babombaka nga moko, mais bambongo bapesanga na boulot na nga, bayebi ntina bapesaki nga mpo bape na bandeko na bango na bakanisaka nga, nabosanaka bango te. Troisième moto apesaki nga 5000 na boulot oyo, Silva Mabanga Mabwa kumesa makuta kobianza ntango atekaka diamani makasi. Quatrième moto apesanga 5000 $ na boulot oyo, Jojo Mandiki Mapata. Cinquième moto apesanga 5000 $ na boulot oyo, nayebaki ye na Kinshasa liboso, ngam nabwakaki moto ya liboso ava bato tu bakutana na ye, Papi Kake. La foudre. Ngai ti ngai bai aza na zamba, aza na zamba, gérant ya comptoir abenga komona nga Papi Kake boye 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 boye, naotinda loleki nanga Mohamed Kake, nayebaki na banobwake te, ngai nanobwake moto ya liboso. Merci beaucoup. Chaque Blanchard semaine, Mosaka. Chaque semaine 1000 $. Ah, na chanceur quoi. Merci beaucoup. Restez branchés sur la voix du peuple, bien. Hein. Ozopesa mwa basala yo boye. Ok, c'est très important, la Obombaka te komona nga reconnaissance. Blanchard. Soki opesi na koloba na nga mpo Nzambe ete mpo opesi nga mbongo nde naza na piaka piake ya suka te, totyaka mabonza mpo Nzambe apiake. Eli Pemelo depuis Tunisie, Jonathan Menahakou, Oussama, merci derrière la caméra, pourquoi pas aussi Parousia Esayo, merci beaucoup na Vincent Toulouse, merci aussi Dari Lair, restez branchés sur la voix du peuple, on se retrouve juste prochainement, merci. Ngai mama Pichu Tondele, naza pharmacienne ya formation, nazo œuvre na laboratoire CRMDA oyo ezali centre de recherche et de production de médicaments traditionnels améliorés. Totie na disposition na bino bacosmétique. Toza na dusi cosmétique enrichi au collagène, ezotraite batampon, ezotraite baride, ezotraite bapoche, ezotraite baimperfection mingi ya peau, kosalela yango na sérum nango sous forme ya masque. Toza na dilsi crème réparateur, ezorépare poso mpona baoyo baza na problème ya acné, babouton, bamapalata, et puis kosalela yango mpe na sérum na ye oyo eza enrichi na acide hyaluronique. Toza na dulci gel douche, toza na grand format na petit format oyo esalami ya paipai, ezo adoucir peau. Toza na dulci cheveux oyo ezokolisa suki, bacheveux abime, basuki oyo ezokata na pamba pamba, basuki eza na bateinte, ezobongisa yango, ezoretarde repousse ya bacheveux blanc, kosalela yango na huile nango na bain d'huile. Toza na crème pommade, toza na savon, savon oyo ezo accompagne gamme ya bacosmétique nyonso. Toza mpe na bamédicament na kati ya laboratoire CRMTA. Toza na pommade Diazolex, oyo ezali pommade antidouleur, ezotraite toute forme de douleur, même badouleur rhumatismale, makolo kovimba, ezotraite yango. Toza na crème Borex, oyo eza uniquement mpona bapapa, ezorallonger système ya bapapa et puis ezoagrandir yango. Toza na Diazostimule, oyo ezali produit na biso, ezotraite badifférentes formes ya impuissance sexuelle, éjaculation précoce, badysfonctionnement érectile, bafaiblesse sexuelle en général. Epa basi, ezotraite frigidité, eza sous forme ya comprimé. Toza na Zinginalis, oyo toprésente sous deux formes, comprimé à sucer na suppositoire, oyo ezotraite badifférentes formes ya hémorroïde interne na externe. Toza na Meyamicine, oyo ezotraite balevure, tout ce qui est baamibe, tout ce qui est bamaladie, bakyste ya baamibe, ezotraite yango sous forme ya comprimé na sirop. Toza na crème Meyamicine, oyo ezotraite tout ce qui est maladie ya peau, bagenre ndeti maladie ya mpese, bamycose oyo esalaka na makolo ya mibali, surtout oyo azolata sapatu, bamaladi oyo baloto, Meyamicine crème azotraite yango. Toza na Allium. Allium ye azotraite toute forme ya hypertension, azonormalise tension na yo. Soki tension emataka, akitisi, anormalise. Soki ekitaka, amatisi, anormalise. Esalami à partir ya ail. Toza na Menga, oyo eza produit moko anti-anémique. Bato bazalaka bakonesaka problème ya anémie, quelle que soit origine nango, Menga azoremonte bango. Eza tonifiant mpe ezopesa makasi, énergie na nzoto. Wana eza gamme ya baproduit CRMTA, laboratoire oyo eza kotravaille essentiellement na baphytomédicament, na baplante médicinale. Donc nyonso tozoproduire, oyo bomoni liboso na bino, esalami à partir ya banzete ya mboka na biso Congo. À part bakisi oyo nasi kotangela bino, toza na bamaladi mosusu oyo totraitaka mpe, oyo tosalaka, tobengaka bapréparation personnalisée. Ndeti na cas ya bamyome par exemple, tokosala préparation moko mpo epermettre koréduire dimension ya myome mpo efacilité oyo kobota. Toza na kisi oyo epesaka mpe bato bazoluka kobota, wana totraitaka en couple. Bacontact na biso na Kinshasa eza plus 243 81 83 13 322, plus 243 81 83 13 322, plus 243 89 89 33 855. Et na libanda, toza na plus 1 514 329 12 56, plus 1 438 765 64 73. Wana eza banimero ya contact na biso. Bandeko oyo bakobenga libanda na ka ya bamaladi songolo pakala, maladi oyo ya bateigne tondante, oyo esalaka ke moto abima bamafina na motu, totraitaka yango mpe. Donc tocontacte biso, opose problème na yo, tokoyeba plante nini oyo ekozwa solution na problème na yo.